Na Côte d'Ivoire kuna sala sunze moni alobani suite suite fanta dialo ba musicien moko ya Côte d'Ivoire bazaka kuna bande kuna imoko basali nini ba mbewe ba Arafat ba otu bazo bimalelo eloni basali bo po wala exemple alpha alpha ni exemple pesa ngai ben alpha ni tourner webi ko fiolo media webi sayo o comprendre donc ani ba complexité jonya l'idée ba sardou place bo kana France ba sala kanini Vani Guna Mandago, Pua, Kanda irregulier, books of Congo Sony, books of Abiso Sony. Nazaranda, when I put to Banana by the pain as we have one de Sam Nazarana. Eleanor Bosara, and Bosco, and put to Kovana Gulubagama Gamuka, Kofi, Suera Boy, Bukabo Fali, Eleanor Bosana Poto. Toutes les prisons, but prisoners of Poto, but by the Kibele Congole, Bino. Hello, Mongayeti, Mongayeti, Kumaga Bongo. Voilà. Hello, Alpha Blondie, Alpha Blondie, example of Pesangai. Vous en avez fait blondi, azawa pas bête musique to yoga ngote. Ya bana bête musique leur concurrence ça dit. Suko concurrence ya bête to yoga. Donner l'idée ba Michael Jackson ba Kufo ba Whitney Houston ba Beyoncé ba yimba musique na bango ba saka boulona bango. Ba tout do ba te ka tong midi pour que soit déjà politique révolution. Yo ne mozala pesa biso solution mboko na biso. Ngeli to koma na mbongo ne to koma riche pesa biso solution. Pesa solution de yo wala mayele. Pesa solution olinga Congo ya olinga Congo. Yo bande uno ba liba souffrir ngana vivre na vivre mieux que batuba na poto tout le monde le sait beaucoup mieux ba banda ko poua ba ba chelem ba nini pa bofonda ka no des souvenir nini obinga opesinga kanamba la moment je pète les plombs comme ça quoi au revoir yeba mutino solo na yeye